nafe engumba mela yonzambe nanguya kumbisama kolo Yesu kumbi sama kolo nyetolama kolo Yesu nyetolama kolo. Papa, encore une fois merci nangonga oyo nazali ko reconnaître ta présence éternelle. Ngonga oyo papa eza entre tes mains nzambe elongo mokonzi tozali ko dédier ta oyo nzambe tika ete ndeko nyonso azali kolanda biso papa na kombo na Yesu Masiya tozali kotika ete liloba ezwa esika na motema ya moko na moko na kombo na Yesu Masiya. Amen. Bien aimé, encore une fois, ezali ngai ndeko na bino Alphonse Mwanda to za awa pona ko répondre toujours invitation oyo bandeko ya Voice TV officiel bazali ko pesa biso vraiment tozali ko pambola bandeko. Alors bien aimé, ndenge tolobaki mikolo euti koleka ke tobandaki grand thème na biso. Grand thème topesaki thème oyo eza titulé les impacts du Saint-Esprit sur les corps. Alors bien aimé, tangu tosalaki introduction ya thème wana tomoni ndenge nzambe akambaki biso elelo eza deuxième journée na biso oyebi ndenge tolobaki jour wana tango tozali kolobela sur les impacts du Saint-Esprit na banzoto tout simplement tozali koloba eloko molimo mosantu asalaka na nzoto ya mwana nzambe pe na nzela ya mwana nzambe. Oyebi tango Yesu azalaki awa na mabele eza ndakisa comment vie chrétienne oyo yamba esengeli ezalela. Par exemple, un jour Bible ezoloba Yesu azwaki Pierre, Jean na Jacques pe amemi bango na ngomba. Tango akomi na ngomba Bible elobi na présence na bango Jésus a commencé transfiguré na elamba alata et bolisama ki bien aimé. Bon, nalingaka kosala étude biblique owana eza na Matthieu 17. Bible ezoloba Yesu amemaki les 3 disciples wana en particulier pe la présence na bango akomaki transfiguré. Alors na alinga kosala étude biblique pona koyeba en réalité eloko nini esala ete Jésus akoma transfiguré. Soki tokei na mukanda ya Luc. Il y a Luc 9, Lucas 9. Ce qui est dans Lucas 9, Luc 9, Bible est Jésus, na portugais,
Jesus tomou consigo Pedro, João e Tiago e subiu a um monte para orar. Jesus azou aqui Pierre, Jean na Tiago, na Jacques, pe amata ki na ngomba pona kobondela. Omoni, pona kobondela. Na verset 29, il y a Luc 9, 29, mais et maintenant, Bible elobi na português, enquanto orava, a aparência do seu rosto se transformou e suas roupas ficaram alvas, resplandecentes como o brilho de relâmpago. Donc, bataille ici de son secret. Bataille ici de son secret. Pourquoi Jésus a commencé à transfigurer bataille ici de son secret. Secret est à la kinini. Tangu abandi kobondela. Tangu abandi kobondela. Donc, bien aimé, oyo eza vie chrétienne nzambe avelaka mwana ye moko na moko à vivre. Bien aimé, la vie chrétienne eza nzambe kati na moto. La vie chrétienne est la religion. La christianité est la religion, mais est la nzambe katina mutu. Donc, tangu ozali kokola, tangu ozali koyeba, via nzambe oyo oyamba en Christ Jésus. Pona koyeba makambo o nzambe ayela biso, ezo senga révélation. Oh, église eza fondée na libanga. Libanga eza révélation. Église eza fondée na révélation. Tangu ozo komiyeba, tangu ozo yeba nzambe kati na yo, tangu ozo komi sosola, bien aimé, okozala na facilité o vivre makambo oyo nzambe ayela yo na nzela na molimo mosantu. Bien aimé, Bible elobi tangu Yesu abandi kobondela. Tangu Yesu abandi kobondela elongi na ye ekomaki transfiguré. Lokola soleil. Pe bilamba na ye ekomaki kongala lokola lumière. Bilamba na ye. Mbala moko ba apôtre tala ba apôtre ba yebaka makambo wana te, ba yebaka vie à Jésus te. Alors to fanda moi mokena no place wana na kutuna boye selo biso bien aimé mikolo nyonso Jésus azalaka na mabele abondela combien de fois. Donc cette transformation est là qui vit à mikolo nyonso à Jésus. Jésus abondela mbala mon côté na vie na ye. Transformation est là qui vit à mikolo nyonso à Jésus. Mais ba disciple ba yeba kite makambo nini ezalaki kosalema na nzoto ya Jésus tangu nyonso abondelaki. Alors tangu bafongwami misu bamona makambo oyo esalemaka tangu Jésus azali kobondela bakomaki intéressé. Alobi nkolo lakisa biso comment prier. Lakisa biso comment prier. Jude est dans le chapitre moko. Na Jude 1:20. Alors, édifie que c'est pour amados, na santíssima fé que vocês têm orando no Espírito. Alors,
bon se édifier na très fin foi na yo. Comment? En priant na molimo. Bien maintenant, mwana na nzambe nyonso aza na foi. Et chacun en particulier apportera témoignage kati na ye. Comment un jour foi na ye et monaki nyonso eza possible. Comment foi na ye ezonga simate. Comment foi na ye et kanga minoko ba lion na ba ours. Comment foi na ye et telimisa mi pepe a lolenge nyonso. Alors Bible ezopesa biso conseil. Alors bien aimé, tonga vie na yo na qualité ya foi wana oyo elongola ngomba moko songolo. Alors tonga vie na yo na qualité ya foi wana. Bazo ba foi wana eza très sain. Tonga vie na yo. Tala, okoki kotonga vie na yo spirituel na foi wana. Vie na yo, ba finance na yo, libota na yo, ba entreprise na yo, tonga ngo na foi wana. Ba lobi te ke non, o tonga angle moko ya vie na yo, non. Ba lobi vie na yo mobimba, tonga ngo na qualité ya foi wana o ezonga kasima te. Bible ezoloba comment en priant dans l'esprit. Oh, na 1 Corinthiens 14 na 4 bazoloba oyo azali ko bondela na minoko asika azo ko si édifier ye moko. Le mot édifier elingi koloba ozali komi tonga, ozali komi tombola. Donc ozo komi yesa grand tango to bondelaka. Alléluia. Alors, bien aimé, tous allez collaborer sur l'impact du Saint-Esprit dans notre habitation physique en tant que bana dans Zambé. Oyebi, Bible ezoloba. Il y a solo David a qui grâce devant Yankolo pe asenga Nzambe. Atongela ye ndako mais Nzambe alobitika ezande ou bien les temples ngande nazali temple ya Nzambe na bomoi yango Bible ezoba ke non nakotambola na nzela na bino nakoloba na nzela na bino biso nde toyeba ba temple molimo santo. Donc gloire wana o etondisamaka na ndako o Salomo atonga. Bible ezoloba na 2 Corinthiens 4, 7, tozana ba trésor wana kati na banzoto na biso. Que tozana ba trésor wana bien aimé. Tal Bible ezoloba papa Nzambe azali papa yankembo, pai da glória. O Deus é o pai da glória. Nzambe azali papa na gloire. Bien aimé, et bon, soki obotami na gloire, ozanani. Tala, na Hébreu 1 à 3, basoloba, mwana, o filho é o resplendor da glória de Deus. Mwana aza esplendor ya gloire na Nzambe. Mwana, oh Jésus, azoloba, papa, gloire oyo pesanga. Gloire oh nazalaka nango elongo na yo avant la fondation du monde na pesi bango nani l'église. Donc je suis la gloire de Dieu bien-aimé. Gloire ezali kombo nanga naza la manifestation ya gloire na Nzambe. Gloire eza vie nanga tolobaki lobi te la gloire eza rien à voir na ba bien matériel. Gloire, la gloire, elle n'a rien à voir. Na kombo moko ya famille obotama. Mais gloire, elle a la qualité ya vie ya Nzambe. Kati na moto. Na
2 Pierre, tozui 2 Pierre. Na 2 Pierre, un verset 3, nazotanga na portugais. 2 Pierre 1, verset 3. Balobi, o seu divino poder nos deu todas as coisas que necessitamos para a vida e para a piedade, por meio pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua própria glória et vertu. Sa divine puissance nous a donné toutes les choses, bien-aimés. Nous a donné toutes les choses. Nasepelaka mingi eloko Pierre azoloba alobi au moyen de la connaissance. Au moyen de la connaissance. Na oyo abenga biso dans sa propre gloire. Bien nous la to benga na gloire. Vie chrétienne eza vie à gloire. Dans la gloire. Kopenga ka gloire ekitante. Eza lokola bande komosu bateya bayemba molimo santo kita yaka. Bien aimé, reconnaître Jésus azoloba na Jean 14. Abandi na 15 alebi soki bolingaka nga botosa ba instruction na nga. Soki bolingaka nga botosa malakisi na nga. Botosa malakisi na nga. Eu pedirei ao Pai e Ele vos dará outro conselheiro para estar com vocês para sempre. Alobi pe nga na kosenga epa papa apesa bino musungi mususu oya koya oyo akozala elongo na bino éternellement. C'est ça, bien aimé, la vie chrétienne. La vie chrétienne, bien aimé, elle va copier mon moko songolote. Peut-être à grand moko boye, peut-être à salami kolebele quand il y a famille chrétienne. Dans la vie chrétienne, elle va vie ya révélation. Nani aleki Yesu na mayele. Yesu aoloba tango limo santo akoya kofanda kati na mwana nzambe. Akofanda pona 3 jours te pona 6 mois te. Molimo santo aza taximan te oya kendaka ayaka na mwana nzambe no. Tango oyamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi Bible elobi okoma sele na molimo santo. Na tango na azalaka promesse avant Jésus akufa. Mais tango c'est quoi tango aya andame pour la Pentecôte aya kofanda na église éternellement. Reconnaître bien aimé oyo yoza ozo luka ye pona nini ozo benga ye pona nini otia ye wapi obungisi ye afanda kati na yo éternellement. Alors Bible ezoloba sa divine puissance nous a donné toutes les choses, mais au moyen de la connaissance, au moyen de la connaissance. Balobi connaissance, au moyen de pleine connaissance. Na oyo abenga biso dans sa propre gloire et vertu. Les mots vertu, tout justement, elingi koloba excellent. Et ça, le même mot, Salomon azoloba que nzambe na tongeli ondako oeza extraordinaire, magnifique. A casa que eu te construí, a casa extraordinaire, magnifique, bonito. Donc, ndako etona na beauté, excellent. Bible et sa divine puissance nous a donné toutes les choses, bien-aimés. Nous a donné toutes les choses. Nazonga un peu moi sima na verset 2, naza toujours on a 2
Pierre 3, na 2 Pierre 1, 2 Pierre 1, na bandi, na verset 2, na portugais, ba alobi, grâce e paz, lhes seja multiplicada pelo pleno conhecimento de Deus e de Jesus nosso Senhor. Alobi, grâce et la paix, elles allaient multiplier na bon moyen na binome au moyen il y a pleine connaissance, au moyen na bwana nani connaissance nani ya nzambe pe ya Jésus nkolo na biso. Apôtre Paul azoloba na Colossiens 1 à 9 na português, por essa razão, desde o dia que ouvimos, não deixamos de orar por vocês e a pedir a Deus que sejam cheios de pleno conhecimento da vontade de Deus, com toda a sabedoria e entendimento espiritual. Paul azuba uta na yoka kondima na bino na bondelaka toujours nzambe pour la faveur na bino. Prière nga ezaboye tondisama na pleine connaissance ya volonté ya nzambe na sagesse avec entendement spirituel. Entendement spirituel. Na Philémon 1:6. Alors, oro para que a comunicação da tua fé seja eficaz no pleno conhecimento de todo o bem que temos em Cristo. Nazobonela nzambe ete communication ya foi na yo ezala efficace na pleine connaissance ya bolamu nyonso oyo toza nango en Christ. Alléluia. Tozonga na 2 Pierre. Na 2 Pierre 1, tobandi sikoyo, graça e paz lhes sejam multiplicadas pelo pleno conhecimento de Deus e de Jesus, nosso Senhor. O seu divino poder nos deu todas as coisas que necessitamos na vida e para a piedade. Por meio pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua própria glória e virtude. Bien, mais tanto acaba a Bíblia na biso, toyebaka kosala la différence entre eloko esalema efait na promesse. Ba verset oyo bien aimé eza promesse te. Yango na même biso na ba verset mosusu pona koyeba ke posa ya nzambe eza nini ndenge Bible ezoloba posa ya papa eza nini nzambe azoba eza nango bien mutu abika kasi il faut aya na connaissance ya vérité. Yango toza awa bien aimé ko tali sa vie ya nzambe oyo toza nango au moyen de la connaissance okomiyeba. Bible ezoloba car sa divine puissance nous a donné tout. Bien aimé o eza promesse te. Nzambe azobongisa eloko moko songolo po akokisa na mikolo ezoya no eza makambo o tango oyamba Yesu Masia molimo santo. Bien aimé, sa divine puissance nous a donné tout. Bien aimé, gloire eza vina yo oza gloire na Nzambe, yo oza gloire. Oyebi Jésus azalaki koloba ngana papa toza moto moko malgré moko ya disciple na ye bakoloba Jésus yo pe olobelaka papa wana mingi, montre-nous le Père tosilana. Jésus alobi Philippe mikolo nyonso nazalaka na bino boyebi ngate landa langage ya Jésus boyebi ngate
Philippe a tout na papa. Jésus a dit, boyebi ngate. Alobi, oyo, amoni papa. Ta, gloire, bien-aimé, et sa vie en Zambé, la qualité de vie en Zambé. Quand tu n'as yo, Bible et sa divine puissance nous a donné toutes les choses, bien-aimé. Mais, balobi, la connaissance, yango Jésus, azoloba, boko yeba solo pe solo ekokangola yo tala Bible nzambe apesa biso Bible bien aimé pour tomi yeba oyo biso toza quelque part Bible ezoba mon peuple bazo bunga non parce que apriaka te ou bien ajenaka te ou bien atamboli boye non manque ya connaissance. Manque ya connaissance. Na prophète bazoloba munguna asalaka tout a détruire munguna son prochain. Mais cette prochaine là, la connaissance na azali komi kangola. La connaissance, vous connaîtrez la vérité. Pe la vérité na esani ne eko kangola yo. Alléluia. Alors, bien aimé, tozoloba. Tangu ba sacrificateur ba kotisaki sanduka mibeko na kati ya temple na Nzambe, gloire na Nzambe et tozami na kati ya temple. Or nous sommes ba temple ya Nzambe. Alors, eloko nini ezalaki na kati ya sanduku wana? Eloko nini ezalaki na kati ya arche d'alliance. Soki tokembango na mukanda ya Hébreu 9 na verset 4 Bible etalisi biso biloko misato ezalaki na kati ya arche wana. Biloko misato ezalaki na kati ya arche. Ya liboso alobi la mana man donc mapa wana oyo kwea na mabele oyo euta na alikolo wana man o baliaki wana eloko mimimi wale Bible ezotaka biso oyo ezalaki kati na arche d'alliance eza nzete ya Aaron oyo ebota bafololo. Eloko misato ezalaki kati na arche d'alliance mabanga mibale ya mibeko. Ok, tokei na eloko aliboso oyo toloba ezalaki kati na arche. Tolobi ezalaki mana. Tala, mana ezoko symboliser la parole de Dieu. Tozana biloko mibale kati na liloba na Nzambe. La première chose oeza kati na liloba na Nzambe, la légalisation dans la parole. La deuxième chose na liloba na Nzambe, à légalisation da autoridade da comunicação verdadeira. La légalisation, il y a communication, il y a connaissance, il y a vérité. La première chose est aussi koloba o ezalaki kati na arche eza la mana. Mana ezali ko symboliser la parole. Biloko mibale dans la parole. La légalisation dans la parole et la communication. La communication. Il y a connaissance, il y a vérité. Donc, la communication de conhecimento verdadeiro.
La légalisation na liloba na Nzambe eza Christ. Eza Christ. En mkanda ya Esaïe 9. Esaïe 9. Bible na Esaïe 9 et 6. Bible ezali kotalisa biso Christ en tant que le Dieu puissant, Père éternel, prince de la paix. Paix et balobi qui bo konvina ye eza na mapeka na ye. Ok. Soki Christ aza le Dieu tout-puissant, Père éternel et prince de la paix, avec son gouverneur, avec gouvernement na ye nyonso eza na mapeka na ye. Ebongo mapeka wana aza nani? Mapeka wana aza nani? Apôtre Paul azali koloba na mokanda ya Ephésiens 5. Alobi eza malamu mobali atika baboti na ye pe asangana na mwasi na ye bango mibale bakokoma nzoto moko. Mais soki okiti na sena Ephésiens 5 na 32, Paul a expliqué biso clairement que non, nazali kolobela na ntina ya libala te, nazolobela na ntina ya lisanga ya mwasi na mobali te. Donc nazolobela sur mabala te, mais nazolobela si Christ na église. Alobi eza mystère monene. Nazolobela na lisanga ya mwasi na mobali te, mais Christ na église. Na Colossiens 1 à 18, bazoloba Christ aza motu, église ne nzoto na ye. Na Ephésiens 1 à 23, Bible etati biso boye, église c'est le corps complet ya Christ na nyonso. Alléluia. Alléluia. Ephésiens 2, Ephésiens 1, totangi siko na 22, totangi na 22. Deus colocou todas as coisas debaixo dos seus pés e o designou como cabeça de todas as coisas para a igreja. Nzambe atia makambo nyonso na se ya makolo na ye. Nzambe atia makambo nyonso na se ya makolo ya Kriste. Nzambe atia makambo nyonso na se ya makolo ya Kriste. Pe apesa na église. Oh, touti koloba église est au corpo completo de Jesus. Église est un nzoto complet ya Christ. Bible ezoloba tozali ba membre ya nzoto na ye, ya mikuwa na ye, pe ya misuni na ye. Soki Nzambe atia makambo nyonso, soki makambo nyonso Nzambe apesa ngo Christ. Et la Bible est une église, donc chrétien. Bisonde, tozali nzoto na ye complet. Tala. Oyebi, alobi, Deus colocou todas as coisas debaixo dos seus pés. Nzambe atia makambo nyonso na se ya makolo na ye. Pe apesa ye azala mutu ya makambo nyonso. Pona église. Donc Jésus aza mutu, église. Alléluia.
touti ko okolo bango Jésus aza mutu na Colossiens 1 à 18 église nde nzoto na ye oyebi tangu Josué akanga les 5 rois oyo bayaki kobundisa bana Israël. Josué abengisa bato nyonso baya kotala événement oyo ekoleka na baroi wana bakanga. Tangu mboka mobimba esanganaki baya kotala événement, mbala moko Josué alobi na basoda na ye, na ba général na ba commando, alobi botia matambi na bino, makolo na bino, na bitu na bino, pe alobi oeza elembo Nzambe akosala na munguna nyonso boko bundisaka, na munguna nyonso boko fronte. Alléluia. Bible eloba Nzambe apesa makambo nyonso, Nzambe atia makambo nyonso na se ya makolo na ye, Nzambe apesa makambo nyonso na Kriste pe atia na se ya makolo na ye. Yango Jésus azoloba yango Jésus azoloba na Luc 10 que alobi nini na pesi bino autorité pona konata likolo ya ba scorpion ba nioka pe na nguya nyonso ya munguna pe eloko moko ekosalamela bino te. Esuki wana te soki tokei na Psaume 91 Bible ezoloba, Bible elobi nini ke boku niata ba lion. Tala tangu bazo tanga ba nyama oyo ba lion ba serpent na ba dragon bazo pesa image ya munguna. Alobi boku niata ba lion, ba cobra, boku niata na ba serpent. Yesu alobi ata olie eloko o eza na kufa ekosala yo eloko moko te, ekosala yo eloko moko te. Tozongi na Isaïe 9, tozongi na Isaïe 9, toza Isaïe 9 6. Porque menino nos nasceu, filho nos foi dado. O governo está sobre os seus ombros, e ele se chamará Maravilhoso Conselheiro. Maravilhoso Conselheiro. Na Isaïe 9. Le mot maravilhoso conselheiro na français bazoloba admirable conseiller. Admirable conseiller elingi koloba tout simplement extraordinaire stratégiste. Estrategista extraordinário. Na português, estrategista extraordinário. Estrategista extraordinário. Tango bana ya Israel bakomaki pembeni ya mer sima ya kokangolama sima ya kobima na Egypte, batambolaki pe bakomaki pembeni na mai, nzela ezalaki suru te, donc bakale place wana. Bible ezoloba tango babalusi miso na sima bamoni Farao na basoda na ye nyonso bazoyela bango po basilisa Israel.
peuple nyonso bakomaki paniquer kobanga ekoti. Ah, Moïse, est-ce que ils ont trahison? Pourquoi au salé biso makamba boyi? Asepelaka mingi. Avant Nzambe aloba Moïse azui liloba. Alobi bo banga te bo sala calme. Pe bo mona lobiko o Nzambe azo pesa bino. Pamba te ba Égyptien o bozo mona boko mona kabango lisusu te. Mbala moko Moïse abandi ko intercéder. Oh nkolo Nzambe alobi Moïse, ce n'est pas le moment ya kobondela. Yebisa na peuple ba marcher liboso. To fana ndambo awa. Bien aimé, mituna. Ba marcher liboso wapi? Na maya monene. Tala, bien aimé, oh ana ezalaki mer, ezalaki rivière te. Eza mer. Maya monene. Maintenant Nzambe alobi et pas Moïse, Moïse aloba na peuple ba kende liboso ya mer. Na mer. Na sepela mingi na Moïse. Mbala moko Nzambe alobi et pas Moïse. Yo tanda loboko na yo pe kabola mai. Hallelujah. Moïse tangwa tombola ki loboko Bible elobi mo pepe moko makase yaki pe kabola ki mai na katikati. Waleza misala ya molimo mo santo na mwana Nzambe. Bien metala na interesa ezo kipete batanini okoki ko traverser na vie na yo. Tala Bible ezo loba ata nzoto na yo ekufi na maladi moko songolo. Ata nzoto na yo eza affecté na eloko moko songolo kouta epa ya monguna. Mais Bible bi soki kaka molimo na oyo asekwisa masia aza kati na yo. Molimo wana asekwisa Jésus aza capable à restaurer nzoto na yo. La promotion eza yo mwana Nzambe. Guérison eza vie na yo ya mikolo nyonso. Tala eza tala bokeseni eza entre yo mwana Nzambe otambolaka. Osengaka toujours nkolo bikisanga. Oh nkolo na lingi guérison lingi miracle boye. Tala miracle eya dépôt na vie na yo. Nga toujours na loba boye na tambolaka na tambolaka na santé divine. Na tambolaka na santé divine continuellement. Na tambolaka na santé divine. Bien aimé, Moïse a tomboli loboko mo pepe moko makasi yaki mai ekabola mina katikati. Peuple ya Israël bakatisi mai. Bible ezoba tango ba Égyptien ba moni ke bana na Israël babandi ko katisa mer na mabele ya kokauka balandi bango. Hallelujah. Balandi bango na ba cheval bango na ba minduki na bango nyonso. Balandi bango na sima. Tangu kaka le dernier mwana na Israël alongoli matambi na ye na mer. Nzambe alobi epa Moïse. Maintenant tombola loboko na yo pe zongi sa mai. Hallelujah. Bible elobi mo pepe moko yaki ezongisaki mai. Tango mai ezongi bien aimé Pharaon mapinga na ye nyonso batiola na mai wana. Bible eloba parmi ya basoda o balanda bana Israël na mai mokote abika. Mokote abika bien aimé. Mokote abika. Donc, nazawe bien aimé. Nazawe tala loboko langa oyo bien aimé.
etombolaka nzambe. Donc je suis loin, bien-aimé, je suis loin. Yango Jésus azolobake ba miracle ke ba signe oyo ekolanda na ba oyo bakondemelanga. Bien ba signe oyo ekolanda na ba oyo bakondemelanga. Bakosimba. Donc nazo tanda loboko na santé nanga. Nazo tanda loboko nanga na famille nanga. Nazo tanda loboko nanga na ndako nanga, na bana nanga, na ministère nanga, na ba finance nanga, na mboka nanga, nazo fanda partout dans le monde. Bien aimé, maboko nanga eza moins, bien aimé, pona ko tanda pe na vani ko proclamer vie. Ezala pardon, ezala maladie oyo et paniquer monde entier. Bien aimé, mon comme nzambe alobana déjà boye maladie wana eza susute. E uta bokoya. Bien aimé, yeba ko tombola maboko na yo. Tala ko tombola maboko eli eza prière monene. Moïse a tombola loboko mai ekabwana. Alléluia. Alléluia. Donc je suis moins bien-aimé. À partir de tout nanga til na faire yamakolanga na za moins. Na za na epakolami bien-aimé. Et ça la maladie mon côté ekoki koyelanga. Parce que nzoto nanga ezali temple ya molimo santu. Maladie asana nguyate na nzoto nanga pauvreté na yebiyote. Malgré yo munguna ozo tambola lokola lion, ozo luka nani okoki ko dévorer. Jésus alobi malgré les princes ya mokili oh azara mais azara rien à voir nanga. Bien mais yango eza mentalité ya moi na Nzambe. Malgré mon peuple et paniquer monde entier eza wana créer atmosphère ya victoire na vie na yo. Tala malebele tomona David devant ya Goliath. Tangu Goliath azoyela ye ngulu David alobi yo ozoyela nga na epée menga nazoyela yo na kombo ya Nzambe nanga pe na kokata yo mutu. Bible elisi biso clairement David aboma Goliath mais azalaki na epée na maboko te. Alors epée nini David asakola avant Goliath andala na mabele na sia makolo na ye. Bible ezoloba liloba na Nzambe eza mbeli ya mino na mibale. Soki aucun apocalypse bazoloba la parole wana Bible ezoloba na monoko na ye eza na mbeli ya mino mibale ebima pe yango asilisa ba nation. Donc David bien-aimé a proclamé liloba na Nzambe et pas à Goliath. Liloba na Nzambe eza mbeli bien-aimé. Tala okoki ko proclamer vie et pas voisin na yo. Okoki ko proclamer vie na peñoso par rapport à senga na yo na eloko ko songolo ozali ko sala. Olingi ko makambo o Paul ayoka tango amemama na paradis. Jésus alobama biso tolobaka makambo oyo toyebi mais kasi bino boson di ma témoignage na bisote. Alléluia. Mais bino boson di ma témoignage na bisote. Tala et quelque part Bible ezoloba na 1 Corinthiens Bible ezoloba na 1 Corinthiens 2 Bible ezoloba 1 Corinthiens 2 na chapitre 7 pelo contrário falamos da sabedoria de Deus do ministério que estava oculto
À quoi le Deus pré-ordenou antes do princípio da era para a nossa glória. Donc, biso tolobaka sagesse ya Nzambe, tolobaka bwania ya Nzambe. Bwania wana bazolo bango mystère. Balobi biso tolobaka mystère, tolobaka sagesse ya Nzambe. Et Bible eloba sagesse wana Nzambe abongisa ngo avant la fondation du monde pour la gloire na biso. Tolobaka sagesse ya Nzambe. Sagesse ya Nzambe eza nini? Eza liloba na Nzambe. Mystère eza liloba na Nzambe. Yango Bible eloba oyo azoloba na minoko ya sika na mozindo azali ko communiquer les mystères. Makambo o mutu mususu ezolekela ye les mystères. Bible eloba Nzambe abongisa makambo wana pona gloire na biso. Donc bien aimé, lobaka bwania, lobaka ba mystère. Tala soki eloko moko ezotunisa nzoto na yo kolobaka ba négativité te, bien aimé. Tala foi eza koboya pasi te, mais foi eza nazoboya nazala contrôler par rapport à ba circonstance wana. Foi elingi koloba te que non nazoboya na capacité non, mais nazoboya nazala contrôler na ba douleur wana. Yango eza foi. Alors foi eza nini? C'est la réponse positive de l'homme. Allez no bana Nzambe maintenant. Bien mais sakolaka. Olobi prophétie tout justement elle koloba nini? Eza koloba maloba o etonda na nguya, maloba o etonda na présence en Nzambe. Par exemple, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Bible ezoba biso tolobaka bwana ya Nzambe, tolobaka le mystère. Oh, mystère, voilà, Bible lobi Nzambe abongisango avant la fondation du monde pour la gloire na biso. Sakolaka vie, bien-aimé. Longola ba négativité na maloba na yo. Tala, Bible eloba monoko alobaka o motema aza kotonda yango, bien-aimé. Tondisa motema na yo na bwana na Nzambe. Tondisa motema na yo na bwana na Nzambe. Tondisa motema na yo na makambo kitoko ya Nzambe. Alleluia. Oyebi, Alléluia. Oyebi, koloba, maloba, ezalaka nango vide, bien aimé. Okoki ko s'y retrouver na situation moko difficile. Okoki ko proclamer vie, mais soki awa, soki na motema na yo ezanango bongo te. Et ça self-deception. Et ça self-deception. Et loko oyo okoloba, il faut euta awa na motema na yo. Tala. Cette élévation ozali koluka. Yo kanisa ekouta wapi. For ya business oyo ozali koluka. Ekouta wapi. Guérison oyo okendaka partout na hôpital ba pesa yo kombo na quartier. Basimba yo partout na basai na Nzambe nyonso na monde entier. Ekouta wapi? Bible ezoloba moto alobaka oyo eza kati na ye. Oyo eza kati na ye. Ok, tokei na eloko mibale oyo ezalaki kati na arche d'alliance. Toti koloba eloko mibale oyo ezalaki kati na arche d'alliance. Ezalaki nzete ya Aaron oyo ebota ba fleur. Bien mais ezala eloko moko
très important na nzete wana. Vraiment nzete wana babengo nzete ya Moïse. Après ebandi ko benga nzete ya nkolo. Après ekomi nzete ya Aaron. Oyebi tangu Nzambe atinda Moïse na Aaron bakende ko libérer bana Israël. Nzambe aliboye tangu Pharaon akosenga bino bosala miracle moko sangolo yebisa epa grand frère na yo Aaron abwaka nzete na ye na mabele pe ekobongwana nyoka. Moïse na Aaron bakendaki epai ya Pharaon. Basalaki ndenge Nzambe asala alobaki. Moïse alobi epa grand frère na ye Aaron bwaka nzete na yo na mabele. Tango Aaron abwaki nzete na mabele, nzete wana ebongwanaki nyoka. Epanikaki Pharaon te. Bible ezalo ba Pharaon abengisaki banganga na ye nyonso ba maraou bata ba chance occulte ba yaki bango nyonso ba bwaki ba nzete na bango ebongwanaki pe ba nyoka. Différence ezate. Mais Bible ezoloba mbala moko nzete ya Aaron oye bongwanaki nyoka abandi komela banzete ya bato ya Pharaon oye bongwanaka nyoka aussi. Donc ba nyoka ya Pharaon ba meni bango na nyoka o nzete ya Aaron akomaka. Hallelujah. Tango meni bani oh Nzambe you are so good. OK. Bien aimé. T'as la miracle et va bien. La lignaka miracle. Maintenant sikoyo etan si biso boye nzete wana e komi siko kati na arche d'alliance. OK, nzete wana eza nini? Nzete wana eza nini? Tala tango Jésus asekwaki. Ba disciple batuni Jésus nkolo, est-ce que c'est le moment ya ko sikola Israël na boumbu? Yesu alobi le temps oyo papa abongisa etali bino te, mais bino bokoyamba molimo santu. Alléluia, wait. Mais bino bokoyamba mas vocês receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês. Bino bokoyamba nguya. Bino bokoyamba nguya tango molimo santu akokitela bino. Oh, le mot nguya na grec poder eza dunamis. Dunamis. Donc habilité pour changer la situation de songolo. Habilité para infectar mudança. Habilidade para infectar mudança. Habilité pour changer la situation. Par exemple, un jour, apôtre Paul azalaki kologota banzete parce que place bazalaki malili ezalaki ba pelisi moto po ba chauffer nzoto. Tangu azalaki kozwa banzete po atia na moto na moka banzete nyoka azalaki na nzete pe aswaki Paul na nyoka. Nyoka aswaki Paul na loboko. Tangu nyoka atiki vene na ye nyonso, mutu nyonso azalaki kokanisa Paul ako changer akuya na mabele kao. Mais Paul
azalaki à l'aise ake anisi nyoka na moto esali eloko moko te. Jésus aloba ba miracle wana ekolanda na bino bokondimela nga ata oli eloko eza na kufa. Natanga na portugais. Ao contrário, nós falamos da sabedoria de Deus, do mistério que estava oculto, o qual Deus previou antes da criação do mundo para a nossa glória. Que biso tolobaka sagesse ya Nzambe, le mystère o ezalaka ya kobombana, o Nzambe abomba mikolo nyonso wana. Mais mystère wana eza nde mpo na gloire na biso, eza mpo na gloire na biso. Tala mystère sagesse ya Nzambe eza nini? Eza liloba na Nzambe. Ndenge Jésus auti kosala la différence. Mutu akufi, mais Jésus abimisaki le mot kufa te. Bien aimé, tala okoki ko changer vie na yo. Tala banda koloba vie ya Nzambe na vie na yo. Proclamer vie ya Nzambe. Proclamer sagesse na Nzambe. Tala okoki koloba makambo na amonoko, makambo kitoko vie ya Nzambe ozo tatola, ozo ko proclamer foi na monoko, mais soki na motema na yo eza nango bongo te, eza self deception. Donc il faut koloba o eza na motema, monoko na yo il faut atatola o eza na kati na yo. Tala guérison oyo ozoluka ekouta wapi? Lipamboli oyo ozoluka ekouta wapi? Élévation oyo ozoluka oluka ekouta wapi? Bible elobi per l'abondancia da boca, per l'abondancia du corazon a boca fa. Donc oyo eza kotonda na monoko na motema, monoko akoloba. Donc loba vie oyo eza kati na yo na monoko na yo, interpréter oyo réalité ya Nzambe kati na yo na libanda boye. Alléluia, alléluia. Ok, la deuxième chose, bien aimé, oyo ezalaki kati na sanduku ya mibeko, touti koloba eza nzete ya Aaron oyo ekauka, nzete ya Aaron oyo ebota fleur. La deuxième chose oyo ezalaki kati na arche d'alliance, eza nzete ya Aaron oyo ebota ba fleur. Tala ezana eloko moko ya très important na nzete wana. Par exemple, tant Nzambe azopesa Moïse mission akende ko libérer bana Israël, alobi tangu Pharaon akosenga bosala makamusi moko songolo, okoloba na grand frère na yo Pharaon azwa nzete abwaka na mabele pe ekobongwana nyoka. Tango bakomi devant ya Pharaon, Moïse ayebisi grand frère na ye Pharaon bwaka nzete. Tango la deuxième chose oyo eza na liloba na Nzambe, tolobaki na portugais à légalisation da communication do conhecimento verdadeiro.
la légalisation, il y a communication, il y a connaissance, il y a vérité. Et nous avons dit, la Bible est dans 2 Corinthiens à 12. Apôtre Paul a fait ça mais ce qui autant bien au romana et ça yé moko même. Alors bien naebi motomoko en Christ. Oyo a nettoyé na 3e ciel donc na paradis. Bible elobi ayoka maloba oyo eza d'une te na koloba awa na mabele. Alors eloko et qualifié mutuana a nettoyé na paradis. Bible elobi en Christ donc aza mwana nzambe en Christ. Maloba oyo ayoka na paradis oyo eza d'une te na koloba awa na mabele maloba nini? Tala tangu Jésus azwaki batu ke yaka mbango Lazaro azokufa. Bible elobi Jésus akenda te atika la place azalaka. Sima ya mikolo Bible etalisi biso Jésus asosoli na molimo ke Lazaro azasuute auti kokufa. Pe ayebisi badisciple na ye tokende pamba te notre ami Lazare alekani na pongi me nga nazokende pona lamwisa ye. Badisciple basosolaki langage a Jésus te. Alobi nkolo maître soki notre ami Lazare azopema na ye tina moko tokende kuna ezate. Bible elobi Jésus alobelaki na ntina na liwa ya Lazare mais na monoko na ye jamais abimisaki le mot liwa. Un jour Jésus bayaki koluka ye epa atata moko o azalaki na mwana ye ya jeune fille ya 12 ans azalaki kokende na kufa. Jésus akamati nzela akei na ndako tata wana. Tango akoti na lupango wana akuti bato bazolela deja parce que mwana auti kokufa deja. Mwana auti kokufa. Mais Jésus a ici bato bozolela pona nini? Makelele boye pona nini? Mwana kufi. Jésus alobi non akufi te azopema. Bato baseki. Bato baseki Jésus. Jésus alobi na Jean 3 na verset 11. Alobi boye na Jean 3 na verset 11 Yesu azoloba mais biso tolobaka makambo o toyebi pe tozali kotémoigner o tomona o tozomona mais ezala bongo bino bondimaka litatoli na biso te. Apôtre Paul azoloba na 1 Corinthiens 2 alobi au contraire biso tolobaka sagesse en Nzambe. Le mystère oyo ezalaka ya kobombana mais Aaron abwaki nzete na mabele. Bible elobi nzete wana ebonaki nyoka mais etungisaki Pharaon te. Bible elobi Pharaon abengisaki bato na ye nyonso bamarabi
banganga kisi nyonso bata ba chance occulte bandoki nyonso bayaki babwakaki banzete na bango ebongwanaki nioka. Mais eloko moko elekaki wana nzete oyo ya Aaron ebongwanaki nioka abandi komela banioka nyonso ya Pharaon. Bien aimé, maintenant nzete wana Bible elobi efire trouver sikoyo kati na arche d'alliance. Nzete wana elingi koloba nini? Tala tango Jésus a fait quoi? Tango Yesu a fait quoi? Ba disciple oh bazalaki pembeni na ye. Batuni enkolo, est-ce que c'est le moment oko sikola Israël na boumbu? Yesu alobi etali bino te boyeba batan na ba étape oyo Nzambe abongisa na ndenge na ye. Mais bino boko ya manguya tango Molimo Santo akoya na bino, tango Molimo Santo akokite la bino. Le mot nguya, bien aimé, est ça l'onction. Poudre, l'onction. Donc, habilité pour changer ma situation. Tout ça, on apôtre Paul Nyoka et soyez dans le boko. Mutu nyonso azozela Paul akweya na mabela kufa. Mais Paul akufate. Aningisa akwesa nyoka boye. Bible ezoba voici ba miracle oyo ekolana na ba o nyonso bakondemelanga. Bako simba ba nyoka bakoswa bango te. Ata osimbi nyoka akosala yo eloko moko te. Bien aimé, to simbaka ba maladi. Tala na tangwana e bien aimé. Lèpre ezalaka maladi moko mabe. Mais Jésus a simba ba lèpre azo maladi te. Yesu aloba na pesi benongu ya boko simba ba maladi. Et rien malade ezwangame ngalo to na ko bikisa ba maladi yango Nzambe apesa biso en Christ. Alléluia. Alors tozo kende na lomba la troisième chose oyo ezalaki kati na sanduku ya mibeko Bible elobi mabanga mibale ya mibeko. Mabanga mibale ya mibeko. Mabanga mibale ya mibeko oyebitango Moïse amata na ngomba mabanga mibale ya mibeko. Mibeko tout simplement ezali ko symboliser aussi liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe. Oyebitango Moïse amata na ngomba azwa les 10 commandements. Bible ezoba Moïse asala 40 jours aliate amelate. Mais maintenant les 10 commandements ezalaki eloko moko eleki kozwa temps ebele wana te. Mais pourquoi Moïse il faut asala 40 jours sans kolia komela? Oyebitango Josué azui efika. Nzambe alobi epa ya Josué. Nzambe alobi epa ya Josué que livre ya mibeko oyo elongwa na monoko na yo te. Livre ya mibeko oyo maloba oyo mawumbo nanga Moïse apesi yo elongwa na monoko na yo te. Bwakango miso loba yango butu na moi po ete banzela na yo ezala bien pe
okozala na bon succès partout okokende. Donc na sosoli les 40 jours Moïse asalaki na ngomba po azwa les 10 commandements ezalaki makama ko commande les 10 commandements te. Mais Moïse azalaki ko contempler la gloire de Dieu na liloba na ye. Bible ezoloba tango Moïse akiti Bible elobi elongi na ye ezalaki kongala na gloire pamba te asololaki na Nzambe. Bien aimé, na 2 Corinthiens 3 bazoloba Deus Espírito. 2 Coríntios 3 a 17. Ora, o Senhor é Espírito, e onde há Espírito há liberdade. 18. E todos nós, com a face descoberta, contemplamos a glória do Senhor, segundo a imagem, estamos sendo transformados com a glória de cada vez mais que vem do Senhor. Bíblia ezoloba tanto zali ko bwaka miso na biso na kitalatala. Ok, mutu nyonso atalaka kitalatala na ndako na ye avant abima. Est-ce que tango ozalaka devant ya kitalatala na yo omonaka voisin na yo na réflexion? Non, omonaka yo moko. Alors Bible eza kitalatala o nzamba pesa biso ya molimo. Jésus aza image ya connexion. Tala Jésus, tala lisekwa. Tango ozokwaka miso na lisekwa, tango ozomona Jésus, image wana, révélation wana, image wana ezozongela yo. Bible ezono loba tozo la transformer de jour au jour. Tozo la transformer de jour au jour. Bien aimé, esika ezali na kombo na Yesu Masiya. Nazali kobondela ndeko oyo kinga. Ndeko oyo ozita yako oyoka biso. Ndeko oyo ezala oyoki biso na dernière minute. Nzambe azawa na pona yo. Soki ezala kosenga moko songolo quelque part na vie na yo. En tant que mombo na Nzambe na proclamer kimia. Na proclamer shalom na Nzambe na spenyoso ya vina yo na kombo na Yesu Masiya. Soki ezana mitungisi moko songolo sante ezotungisa maladi bokono ezinzoto na kombo na Yesu na menace fièvre na menace mopepe wana na menace nyonso oyo ezotungisa yo na kombo na Yesu Masiya. Oza beni na ndako, oza beni na cité, oza beni na bilanga. Oza mukila teme, oza mutu. Nyonso simbaka ekendaka liboso na kombo na Yesu Masiya. Merci Nkolo. Merci le roi des rois. Na pamboli ba chrétien nyonso partout dans le monde. Na pamboli ba pasteur nyonso partout dans le monde. Nkolo, toyebi tan, toyebi ngonga oyo, ezana maladi oyo, epanique monde entier. Mais biso toza, elika na biso Nkolo, epana yo. En tant que mobumbo na yo Nkolo Nzambe. Nazali ko proclamer shalom partout dans le monde. En Afrique, Amérique, Asie, Europe. En toda parte do mundo proclame a paz do Senhor Nkolo. Partout kole la eza parce que mon peuple oyo Nzambe epanike monde entier na proclamer kimia na yo Nzambe. Nazali ko délégué ba ange na Nzambe Nkolo. Nenge Bible ezoba ko bima pe ko zonga na yo eza garantie na maboko na nga. Tango ko tambola ba ange ba ko simba yo na maboko. Na kombo na Yesu Masiya. Merci pour la église Nkolo.
esika munguna tiaki loboko na ba classe kangama tozongisi esika munguna okangaki économie partout dans le monde ya chaque pays tozali kozongisa makambo nyonso na nkimia nkolo tozali ko prier nzambe et pour la leader nyonso ya mboka nkolo bazala inspiré epa na yo soki moko nzambe azozala influence epa munguna nzambe totangeli mikolo ya muke na kombo na Yesu Masiya ezala ba oyo bazali kopanike babimisa bavase nkolo yawe toza contre vase te mais toza contre nzambe vase ya mabe soki bazali na likanisi ya kobimisa nkisi ya mabe nkolo nzambe yawe bible elobi mabulu oyo batioli po ete biso tokweya bango moko bakokweya na mabulu na bango na kombo na Yesu Masiya bible elobi oyo abotami na nzambe mungu na satana koki jamais kosimba ye pamba te semence na nzambe ezakati na ye na kombo na Yesu Masiya na proclamer vie ya nzambe na proclamer protection partout dans le monde na bana na yo na proclamer nzambe papa yawe osopa makila po na monde entier Jésus yango na taki bombo na yonkolo na proclamer shalom na monde entier na proclamer kimia na zongisi mboka ndenge zalaka nkolo avant yawe papa bandeko onanga bayebi yote nzambe tozawa na mokonzi pona ko proclamer mbongwana na kombo na Yesu Masiya ndeko Jésus azali ko beta ekuke na motema na yo soki nanu oyamba Yesu te sala prière oyo elongo na ngai nkolo nandimi otinda Yesu pelelo nayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi nanga merci Jésus okufela ngai pe oseka pona justification na ngai e na kondima na ngai na misala oyo sala pe na kombo na yo na yambi yo pelelo na botami ya sika ndeko o sali prière oyo yebangango okomi mwana na nzambe nazali kopisa ya conseil yete kofanda na ndaku te malgré mokili ba lockdown eza soki oza na pays moko songolo oyo ba église efongwami kofanda na ndaku te banda kokende na ba église kende esika oyo ba proclamaka la bonne nouvelle tanga Bible pe molimo santu akogide yo merci nkolo na pamboli pona ndeko tika ete vina ye ezala elengi en Christ Jésus na kombo na Yesu Masiya amen ciao tomonani pe la prochaine fois. Hallelujah.